Nous avons l'ambition de tout connaître, mais devons aussi avoir l'humilité de ne rien savoir. Mémoire. Tous les mois, retour sur les épisodes de nos vies, de notre pays. Ce vendredi 9 septembre, 20h30, rencontre avec Mama Bobila Dawa, la veuve du maréchal Mobutu. Mémoire, la nouvelle émission de votre radio. À partir du mois de janvier. Je m'appelle Mobutu. Je suis rentré pas pour m'occuper des intérêts de Mobutu, ni de la fortune de Mobutu, comme vous l'écrivez de temps en temps, mais des intérêts supérieurs du Zaïre, c'est-à-dire notre unité, notre intégrité territoriale. Voilà. Depuis 25 ans, la dépouille de son mari repose loin du pays, qu'il a dirigé 32 ans durant. Depuis 25 ans, jamais elle ne s'était exprimée. En 25 ans, le nom de son mari est passé de l'homme à abattre à celui qui nous a rendus fiers de ce que nous étions. Unité nationale, paix. Beaucoup ont oublié que le maréchal Mobutu était mauvais ou bon, adulé ou vomi. Dans la mémoire collective n'est resté que ce que les hommes ont voulu garder. 25 ans plus tard, pour la première fois, sa veuve, Mama Bobila Dawa, s'est exprimée. Rompt le silence pour parler de son mari, de sa famille. Du départ vers l'au-delà, du guide éclairé, président fondateur devenu président au-dessus de la mêlée, avant d'être, comme il le disait lui-même, le responsable désigné de tous les maux du Zaïre. Mama Bobila Dawa rompt le silence pour parler aussi des belles et moins belles années, du pouvoir, de l'exil. Merci à elle, comme on l'a longtemps appelée, Mama Bobi, merci d'avoir choisi Top Congo FM pour mettre un terme à ce silence et donner votre version de l'histoire. Ce ne sera que sa version parmi de nombreuses versions qui permettent de construire l'histoire des peuples. Merci à vous tous et mille excuses pour cet autre silence, celui de votre émission Mémoire. Pour la rentrée, retour de nouveau aux années Zaïre, avant d'aborder les années Congo et de parler de ce qu'a été le pays que peu d'acteurs ne comptent encore. Pour ce qui est de l'histoire du jour, elle est celle d'une famille qu'on disait décousue, que nous avons pourtant trouvée très unie, derrière le symbole et l'honneur qu'ils défendent tous, plus que tout. L'honneur d'un mari, d'un père, d'un oncle, d'un cousin, d'un grand-père, d'un modèle, celui de Joseph Désiré Mobutu que l'histoire et l'authenticité a finalement dénommé Mobutu Sese Seko Kukumbwendu Wazabanga, le maréchal du Zaïre. Merci Angawali, Ayango, Anzanga Bangawe, Anda, les Mobutu. Merci aussi à Dani Kanyeba d'avoir rendu cela possible 25 ans plus tard. Ma Bobila Dawa mbote. Mbote tata. Pona biso c'est sengomi ga omona yo. Omeli ozaki na biso, tomana ko mono mingi, siko tomona ko sute. Papa Kei, otikali na biso. Tolingi nanu ko tonda yo botondi ebele po ondimi oya biso lelo. Motuna na kotuna liboso, émission ezali mémoire. Tozong Gisaka Batu na makambo ndenge na kana le passé. Mutuna nga liboso ozaina no botami wapi koli wapi. Tata nangai azali mbui ezali pele na gbadolite village moko wana pona kokuma na mobai azali yaza moto mbui asai classe na ina molegbe ezali kaka kote ya gbado wana me basango batinda ye na village moko musika kombo yango Dula D-U-L-A. Avant kende kuna abotaki bana misatu nda akomi kuna biso bana suka tobotami kuna na mboka village wana ya Dula ezali na territoire ya Bosobolo ezali na kati ya région
ya nini ka région Équateur te Équateur Équateur et comment Nord Ubangi Nord Ubangi voilà nabotami kuna na Dula nazali mwana ya catéchiste koteya liloba pendant 32 ans azwi pension bapesi pension voilà au botami le 2 septembre aux anniversaire no Kalate joyeux anniversaire maman on va pas dire l'année okoli wapi okoli ka kuna na Nord Ubangi oui nakoli kuna nasali pe école monitrice kuna monitrice kuna nazaki monitrice na enseigné 2 ans pe nakokaki te parce que nazala patience mingi te pona koteya donc yo mosa na ezalaki kolakisa bana oteya bana wana kaka kuna na Molegbe te na Dula e kaka na Dula kuna Molegbe epai na yekoli Dula ne epai na botami na koli na sai pe musala kaka wana okoli na Molegbe obani kosala na Dula na koli na Molegbe te na yekoli école monitrice na Molegbe mais na yekoli école primaire na Dula pe na Bili ezali kaka na ba village oyo ezali penepele ezali na territoire ya Bosobolo Bili na sali pe école primaire wana sima na sali école primaire mosusu na Mobai kaka na Mobai na Mobai na sali école primaire mosusu wana parce que condition ya ko vivre ezaki bien terre on a zo ko changer chaque village na komi na Mobai ndeto na ke Molegbe na Molegbe nde na sisi école monitrice beaucoup de temps na papa na Dula te peut-être na Gbado peut-être na Kinshasa bon na yebi président azaki na commandant en chef na yebi étant que commandant en chef yé na yebi pourquoi azalaki oncle il y a grande oncle ya mobali ya grande sœur nangai yango wana azaka koya kotala oncle wana souvent et biso tozaki jeune tozaki kokende natangi pe na lycée du Sacré-Cœur na Kinshasa pendant 2 ans nde nazongi donc beaucoup de temps na Kinshasa pas seulement okutai na elokola mobali nangai non tozaki na 15 ans na kasi 14 ans 15 ans na bambula ndenge wana mais nazaki na idée te c'est vraiment plus tard mais c'était pas facile pona kolinga moto na yebi ye azali famille boye to yebi mama Mobutu c'était difficile pona nga na accepter na bino finalement na bi Tiens, kondima we kobima na miso batu. On a bimi pour les boni. Non mais oui, na mariage. On a mariage à 80. À 80. Oui. Mais avant cela, déjà na boti bana mine. Nde na sai mariage sima. Et le connaît changé qui na vie à partir du moment où okomaki ma bobila dawo ba yeba kina mokili mobimba Zaire mobimba kala. C'était pas facile. Kozala moi c'est chef de l'état, c'est difficile pour ngai. Mais tokokoloba peut-être nzambe nde alingi ndenge wana nayebi te soki nzambe nde alingi ndenge wana mais na accepte kaka nyonso ezalaki kaka bonheur te mais malheur mpe ezalaki na kati mpe esengo ezalaki pas à 100%, mais na supporte yango kaka na supporte yango ezalaki facilité donc mais a force ki ote bolinganaki tolinganaki. Mais quand la maman présidente au cas c'est facilement. Mais la passe pas si nous les avons là tout bas. C'est Sengo, Kotambola, Mboka Mobimba, Balingayo, peut-être Mbongo, ça bien. Mais mitungi c'est zate. Na kati ya famille problème ezanga kate hein. Na kati ya famille problème ezanga kate. Hein? Na ko lo bateke ma bezalaki 90% non. To ko lo ba peut-être 50-50. Donc ma bezalaki melingi pesa elengi pesa laki makasi elengi zaki makasi et puis la période yango pe ma BP ezalaki hein omoni
Bozalina maman ya bana na kati ya ndako. Des fois bozo yokana na eloko moko, le musu bozo yokana te. C'est comme ça. Mais c'était que au guerre ou moto tout ça. Non. Wana nakoko lobate na yebisaki yango na moto moko te. Président na yebite azui éducation ya kwa traiter na basi azui na nani na yebite. Mais nakoko lobate ke nakukuta na moto moko nata ye na mwasi na ndenge bavandaka moko te nano na moni azali ndenge mususu azaki ndenge respect ya mwasi na ye apesa yo respect lokola mobali akoki korespecte mwasi na ye malgré nazali na différence na ye ya mbula musika mais tant que mwasi na ye azali korespecte ngai eloko ngai naboyi mpe ye ayoki yango ye mpe aboyi ngai mpe nayoki yango ozomona tozoko se respecter réciproquement mais so nga na reprocher ye eloko moko na moni yango ezali malamu te asingi pe excuse comme ngai pe nasalaka ndenge moko na côté wana nazalaki c'est pour ça que nakoki kobosana moto lokola ye te 4 ans na souffrir nakoki kota meme na hôpital mais nakoti hôpital te nakoti kaka na sombre na ngai nakangami na kati ya sombre nakoki kobosana yango te nabi pourquoi tokufi na yo nzela moko te naza komituna bo donc azaki mobali malamu ayaki malamu tant que mobali donc na libala na bino mosala ya président de la république ezako influencer mingi est-ce que ezaki mutungisi makasi pe pona ngai non ezako tungisa ngai te naza kolanda ye na sima partout mais ezate ke azoko influencer ngai non mais na olanda ye pona soutenir moral na ye azana besoin ya moto azala pembeni na ye azana besoin affection ya mondeko to mwasi na ye c'est pour ça nazaki kolanda ye un peu partout azana besoin beaucoup d'affection parce que bato ba soutenir moral na ye c'est difficile mais les camotés continuent en tant que mobile azaki na babitide nini ye azaki na babiloko ye azokolinga des fois bakendeke na Brazzaville mais nakolamba biloko pa na ngai nde nakotinda hélicoptère ezwi yango ekei nango na aza koliaka biloko na yo soki akei na Brazzaville des fois baplan mosusu bapesa bango villa moto avandi ya villa te bongo soki biloko euti oyo ekei pa na ye mabe ezali wapi babitide ezalaki nini aza kosala sport azaki ndenge nazali mobali ndenge nini kotanga mingi azalaki ndenge nini entièrement na mosala ya mboka azaki na ba master te ba ami te ba camarade te baninga te nani ye président azala na ba ami te poni ayebanaki na bato ebele parmi ba politiciens mingi azalaki na bango esika moko bato oyo baza ba ami oyo akokolo ba même ntango asisi politique aza na bango kaka neti bato bandeko bakomi famille baza wana te mpona intérêt bato na ye mpenza bazalaki bato bakoyi na ye azalaki fidèle loko exemple ya papa Lomata azalaki très fidèle a papa Lomata batangaka na ye ensemble papa Lomata azalaki na ye azali ami na ye ya enfance mais azali tout le temps na ye des fois tosala na bato na ye papa Lomata azali toujours na kati tokutanaka na ye mbala liboso kaka toza na bato bongo ye azalaki na kati ya mwa bato moko moke président akamati ye apati wana te akomi député akomi boye akomi te nde wana bato oyo bakolaki na ye bato oyo akende okutana na armée to na politique bato na ye baami na ye baninga na ye bakuna bazalaki te bazalaki banani neti lokola ambassadeur Mukamba ye mpe azalaki très ami na ye parce que bakutanaki na Bruxelles na kanisi bakutanaka na Bruxelles mpo na moni foto mosusu bazalaka na ye mpe ambassadeur Mukamba il est tout le temps en poste azalaka mpe gouverneur ya Équateur azali mpe ambassadeur na biso na Londres bamitié bato ebele nabosani mpe nakomi kobosana mpe bato mosusu bato ebele ayebi bato ebele mpenza biso tozalaka biso moko te tozalaka jamais biso moko mais bato yango ti lelo baza na yo malheureusement peut-être nakomi na Maroc avion ekomaka na Maroc te to courrier ekomaka basusu mingi mpe nzambe abengi bango mingi nzambe abengi bango basusu mpe bazali
basupe bazali mais kozala na bango kaka bosolola kaka nazwaka pe telefone na bango difficilement moto nakomaka na Bruxelles des fois tokutanaka na bango na nzela directeur ya cabinet na ye Nimi maître Nimi Baidikangimbi voilà nakutanaka na ye na mwasi na ye tokuta tobeta masolo kitoko basi bainvite ngambe na zwingonga mpo akokóma na ndako ya bango te toza kovanda na bango mosika te ntango tokomi na 24 avril papa eza politique hein biso tokota no na politique te mais na mosala na ye démocratie ekoti conférence nationale souveraine eye na bitumba ebandi moke moral papa echangeaki te azalaki kaka ndenge azalaki aza mpe motu te soko makambo ezosepelisa ye te na remarke te ya de moment où ezokosala ye pasi na remarkaki yango na remarkaka yango souvent mais mokolo wana nazwaki un peu choc tozalaki na Goma ntango basalaki clôture ya conférence ntango esili clôturaki na Goma te clôturaki na Goma e bato bauti na conférence nyonso wana baye na kati ya résidence ya biso ya Goma nde aza kosola na moto moko nazoyeba sulu nani yango te alobi boye alobi bazokofinga ngai te nasali eloko moko nazali te pendant toutes ces années mpo na mboka oyo mpe bazokoloba te ngai nasali eloko moko te mpo na mboka oyo mai na miso na ye ebimi na moni ebimi na se ya linete na ye bwe nasimbika maboko na ye nabendi ye pembeni nabitika masolo wana soko ezokosala yo pasi tika yango tika pasi na yo kanisa pasi ya Yesu eleki yango tiaka motema nombo yo ozali mondimi ayebisi kaka boye lisolo wana esuki kaka ndenge wana na periode wana bato oyo akanisaki bazalaki bato na ye oyo balakisaki oyeba te bato na ye ya politike nayebaka bango mpenza nyonso tu te soko tokutani atangi nga ta kombo bota Christian napesi Christian mbote esili kaka ndenge wana mais teke tokutana bango souvent ye asala mosala na bureau bakendeke na bureau ngai azali na ndako présidence eza kokota na ndako te donc ki président na ye ki maréchal eza kokota na ndako te na ndako ezali ndako akuti mwasi na ye akuti tobana bazali ezali famille bureau ezali kuna na Mongalema ndako ezali résidence na ye avandi azali tata azali mama azali tata azali mari mwasi azali na vie familiale kwa mobali nyonso tu donc ntango aza kokota na ndako te banyenye papa fulani papa abenga bango ka papa abi papa na ngai ayaka cuisinier ngai bato ya mosala alobi na ngai ntango na tosali malazi na 80 na koti na résidence alobi ndeko yaka nano mpo aza kobenga ngai kaka moninga na monoko ya mboka ya biso moninga abenga ngai moninga ndeko toloba na lingala ndeko nayebi te non camarade neti okoya camarade na monoko ya mboka ya biso yaka nano tala oyebi bato ya mosala oyo nyonso bazali batata na ngai bao ya mibali nyonso oyo oyo ezalaki kaka bagarson bacuisinier bato ya ndako kobongisa ndako wani kaka bamibali abi bango nyonso baya batata na ngai mpo tata na ngai asaka mosala lokola bango alors beaucoup de respect na bato ya mosala donc azalaki bien na bato kuta misala bato na ya mosala bazali bafamille na ye oyoka teke azokogangela moto boye to nini zero non azalaki maréchal na Mongalema na ndako azali monsieur Mobutu esili différence ezalaki monene nsima na yango makambo ye kobongwama na mboka papa abeli baatake mboka papa azongi lor azongaki tomonaki asalaki en tout cas bato bayambaki ebele ezalaki fete monene ezalaki esengo monene na mboka mokolo yango azalaka nde noki nakokolobela yo te na ntango nyonso oyo nsima liwa ya mobali na ngai na réfléchi te ya solo cancer ezopardonne moto moko te docteur moko azalaki kosoigne ye assistaki ye na salle d'opération ye nde asali te mais ntango bazo kosala ye azalaki wana mpo ye azalaki monganga ya ye
docteur Biamungu. Ajipe même prostate akufi pe nango. Donc pour dire que akoka ko kufa nokite mais elinga ke ezo mo ngonga. Pourquoi akufi noki? Parce que mboka na ezaki nano numéro 1. Malgré ses malades, il faut zonga noki. Azonga noki pour nini? Basala ka basumi au radiothérapie. Basala to une fois par mois. To 2 fois par mois, mais il y a le bébé ça tous les jours. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Poni. Pour ici la noki azonga parce que tout mbeza na est. Donc situation en Mboka est perturbée basona. Et c'était plus important à Zongamboka que Basson wana ba imposer te asala une fois par mois. Donc anala la mukolo ebele na poto pona ko sala. Non. Donc asali yango tellement mingi ke na kati na kasi ebrula kinyo surtout. Ba tu ba koti AFDL et koti. Yo ba ko lo ba politique. Non, le ba politique. Non, wana politique. Non, le ba politique te. Nazoti yango na contexte. Po ba tu ba yeba et sikani tokomi. Le 16 mai. Tomoni o cortège à papa Kei. Nako tuna te pona nini to comprendre, mais yi azalaki na etani ni mukolo ba ebisaki il faut que ba yebisi ya bima na kisasa non. Nakasi décision wana ye moko na zwa pe décision akende lokwaza malade ape makuna na gbado. So abimaki directement ya wana Maroc était. Non, akene gbado nan. Donc ke gbado. Kuna gbado etana ye ekomaki grave ngai. Esa lokola lali. Ngai na zu téléphone na bengi président ya Gabon na bengi président ya nini oyo. Togo. Hein? Il y a des mains. Togo. Na bengi bango. Na bibo mbotindi ya biso avion. Pour même ma président Azali gravement malade. Mais il y a zolinga kubima te alingi atikala kaka awa. Il voulait pas partir parce que les gens alinga ki atikala akufa na mboka. Non mais batu balobi les politique te hein. Voilà to zoni. Batu balobi ke bobima ki mbangu na gbado parce que balinga ki basa bino babekuna. Non. Bato muso bazolo ba pourquoi bozana villa moko na cité te bokela kola bozola kana katiati. Président zako banga wana te to zaki tranquille kuna na katiati. Na gbado pa ko bima zaki likambo tango ya yebi tenga na bengi kuna na Gabon na bengi na Lomé be asirikeli ngai mabe penza alinga kite pourquoi bengi bato ozu autorisation pa nani ngabi yo za mobile na ngai soko na moni yo za na etat ndenge wana na tala yo na miso soko ngai na koma kiboy olinga ke otika na ngai. Top Congo FM, la meilleure des radios. Asiekos.
ozala bobenga na ba 22h au grand frère nazangi monga 3e tranche le examen. L'examen ozo banda dans 3 semaines. Pesanga déjà montant 3e tranche na ba coordonnées na sala au clic psycholo. Clic avec Finca. Transfert de compte à compte. Se connecter sur l'application en utilisant son numéro de téléphone et son code PIN. Cliquez sur Transfert vers un compte. Sélectionnez ou entrez le compte bénéficiaire. Insérez le montant. Suivez les instructions. Après cela, cliquez sur Continuer, ensuite cliquez sur OK pour confirmer le transfert. Finca, construire l'avenir ensemble. Il y a 2 façons de se procurer une voiture. En l'achetant ou en la gagnant. Bonjour, je suis Andrea Moloto, je suis entrepreneur et je m'habille en Vlisco. Je vous parle de ce véhicule. Avec sa garantie de 3 ans ou de 100 000 km et ses 2 entretiens offerts, ce véhicule 0 km peut être le vôtre. Comment célébrer vos moments avec Vlisco? Achetez un Super Wax, 2 Wax hollandais et tentez de gagner cette Suzuki Desire by CFAO et bien d'autres prix au tirage. Ça peut bien être vous, le gagnant ou la gagnante. Qu'attendez-vous? Rendez-vous dans les boutiques partenaires Vlisco. Vlisco, Lelo, Lobby, Seco. Top Congo FM. Toujours imité, jamais égalé. Et olobi malgré ba menace bazalo ba nguna bazaki mboka mobimba maréchal alinga okendete na kepwan andimi polani eze pona malade to força ki solo to força ki bakoma kite gbadot na gbado bakoma ite ba soda na biso moko na kokoloba o bato musu bazaki simanango ezaki banguna ngo bazwaka ba soda na biso bakoma kaya bangote ba tirer con avion o tokotaki na kati combien de balles heureusement ezaki avion militaire 630 oya militaire 630 ko benga ngoli bomundunda ba beti masasi soko combien liko na biso to remarquer en kata on to kiti na Lomé nde to moni na nzoto na avion ndenge masasi elelaki mais ce que zaka avion ya pamba boy mais ngai nde na zolo bate mais biso nyuso famille mo bimato silaki tanga mona ki yango wala yalo bani allo bani ezo ça est passé na motema pas pour ça regarde mais la kamingi makamona kati ya motema na azoko lobate azako lobate mboka bokeneki ya liboso ezaki wa Lomé to kiti na Lomé wana to saki une semaine nga wale makanisi to kiti wana na Lomé pour mili kuna te point wana na koko pesa wa réponse c'était parce que wana isa comité za politique o makambo ezo koleka na kati na ye na moninga na akoko lobelanga pete alobelaka ngai te biso tozalaki kaka lokwa tovandi kaka passager tozozela kaka bayambaki bino lokola baza koyamba bino to bayambaki bino lokola lisusu yazalaki wana te ye azalaki wana te ye mokolo mboka azalaki na bado ya ye bado oyo ya ye kara voilà azalaki kuna bati biso na villa moko na kasi pratiquement bautilisaka mpe bala yango te ezalaka to ya ye to nini nayebi te enfin bref tovandi wana mwa mikolo ye aye ye mokolo mboka aye bokutani président akiti basoyo na ye me nakasi bayokanaki malamu mpenza te nsima aza koteni difficile douleur permanente aza koyoka douleur permanente akoti kaka directement alali na mbeto après ye président ya mboka wana apesi biso avion nde ememi biso
au Maroc. Pourquoi là? Entre-temps, le président Zanga Kobenga Awate. Azui roi Sande. Alobi Awa et pas Nangaï. Les alliés africains. Les alliés Mboka Yaba français. Les alliés qui n'étaient longs, pour notre cas, France, pour na soin naïe. Mais, balinga kite. Kuna na France na kanisi. Ngai na kanisi. Mais ngai na zaki wana te tango président zo sola toki na yi asola kana bango to asola kana batu na yende batu na yende bazo benga kuna ba ko tuna na yebite. Mais na kanisi azaki na contact na France pe ba ndima kite po to kende kuna. Mais par contre mokonzi ya mboko oyo asiatika biso oyo yende andimi. Alobi yakawa ezali mboka na yo moko. Moto ezala français ezala soko babel ezala banani moto moko akopekisa ngate ko yamba yo na mboka na ngai. Yango boyakia. Yango to yakia. Bayambaki bino bebia. Bayambaki biso malamu. Biso malamu bati biso na hotel moko awa kaka musika na Rabate Skirat. Nzira kokende na Marrakech. Kaza. Voilà. Ofandi kuna. Tofandi wana ata 1 mois nde ba eza hotel moko ba touriste ba yaka na kati mingi. Ne balobi malamu. Au touriste so ba yeba azongisi bango parce que ezali occupé. Ba occupaki hotel mobimba na disposition na biso. Nde sikoyo ba yeko mona tata moko fungule hotel na Tanger. Pesika. Nde tokei ba kena biso ba bito occupé hotel mobimba to occupé hotel mobimba. To lali wana pe na kaise zanga pesa nza moko te. Nde sikoyo bazui monganga disposition nyonso tu na hôpital général ya bango awa. Nde to yaki awa pona babanda nini. Voilà. Vous avez fait ndenge mwana ezalaki papa za kobela mingi, vous allaki ndenge. Azaki toujours malade te. Ezonga ezaki cancer na ba chimiothérapie to radiothérapie basaki na ye. Ezaka lokola ezoko zikisa yo ko zikisa te. Alors azaki tout le temps ko souffrir. Azako uzwa ba soin ndenge longo banyawa. Azaki uzwa soin. Ya malamu. To ba azaki uzwa soin. Mais nazamunga ngate pona yibate ezaki soin malamu to soin mabe. Est-ce que nazamunga ngate parce que changement pe ezaité. Basali ba biloko ebele ba bengisi même ba minga ba français moko bazaki ko soigner ye bato yango ba France yango bazako ya awa pour ko soigner. Mais bango nde basali pe papa ba examen ndenge na ndenge. Mais moyen kate balobi non. Non. À un certain moment balobi biso vérité balobi non. Avant to koma. Ezali quelques jours président Kobungu. Avant to koma wana ngito zonga nanu tango bokeneki batu na yo nyonso bazaki na mboka. Ozaki en contact na bango famille batu nyonso babimaki basalaki bango matata te période wana ozako par rapport à batu na ba ami ba famille ezako le calendrier. Moi personnellement tant mobile na ngazaki malade nazako kanisa ata famille na ngazaki na mboka nazako kanisa ata muto mokote nazako benga pe bango te non na lo ba vérité nazako kanisa na ata muto za pembe na ngai azako lala te azako lia te c'est difficile alors ngai na zana sengo ko ndeko oza malamu na bana ko raconter loko nyonso tout mobile na ngazaki malade na raconter bango ça bango plaisir ani jamais bazako bengo ebele bazako luka bato ba luka ngai te bato ba ko luka ngai te tant ba ipsio que papa mikole ko etikali a otanga ngana yebisi bango ba docteur ona bi mukolo na ye ako ekomi otanga bino nde bolobi ndenge wana menzambe alobi ndenge mususu mais mukolo balobaki akokufa boya akufa ki pe mukolo ngote elekaki isusu ngabi moto ya mokili akoko yeba mukolo moto azotika mokili te nzambe kaka nde adesida ka lelo ekosuka la ata ndenge na vani boy lobi balobi na kufi okoka mote nde na yebisi bango te baloba ndenge wana baloba ka ndenge wana te ezali blessure pona moto oyo aza malade bazoloba bela miso na yo etikali na yo toloba exemple etikali na yo ka 3 jours exemple
balobeli ndenge wana asepele nango nani akoko yoka loko ndenge wana po asepela mais bazako yebisa yo yebisa ye alali na sebo bazoko loba yango ya zako loba ntango bazako yebisa yo aloba loko te avani na ye azo répondre bango te docteur Diomi o azaki pe docteur na ye Amina kasi marisa yoki malamu te marisa balobi etikali boye avani na ye kanye aloba nini liboso akende eske atika ye maloba alobi mingi te parce que chambre ezaki lokwa awa boye bongo porte moko ezali wa salle de bain nakei na salle de bain abengi ngai na ye mbangu ntango na ye nabi obengi ngai avani nye alobi na ngai pardon pardon anini tata avani ka nye osengi ngai pardon nga mpe nasengi yo pardon pourquoi osengi ngai pardon nalobi na mpe pardon e malamu osenga mpe pardon na bana na yo ya Zaïre na kombo na bazaïrois nyonso nalobi na ye bango mpe basengi pardon mpa na yo eloko ngai nde nalobi na ye boye nabi bango mpe basengi pardon mpa na yo nazoloba na kombo ya bana bazaïre basengi pardon mpa na yo okende teke basali yo mabe esala yo mpasi okende nango te po pardon ya alobi ka mokuse nalobi ça dit beaucoup peut-être alobi pardon mpona bato nyonso nayebi te mais mot pardon alobi wana pourquoi alobi pardon soki olobi pardon mpona ngai donc olobi pardon mpona mboka na yo mobimba nsima nango alobeli o te nsima nango atiki biso tozalaki biso nyonso wana na bana nyonso bazalaki wana tozalaki wana tozalaki tosangisaki nzoto ya biso tozo kosala losambo tozo kobondela tokumisa nzambe mpona nyonso oyo apesaka biso na bomoi mais tozali kolo ya nzoto ya biso te soki moto alingi akende akei yo nzambe nde okodeside touti babengi ngai mbangu na ye esi esili nayeka boye esili mama yaka kuambrase mobali na yo ya suka nayebi te quelques minutes bayebisaki nga te nakweyaki nalongo na l'escalier nakwei na se eke na esevanui me nazo se rendre compte te nayebaki te balobaki te nakweyaki docteur nde alamusaki ngai me nayebaki te mama ngai wana nde azali bien placé mpo akoloba ce qui s'est passé parce que azalaki conscient tomeka tozwa ye mpo alobi ye alingami koloba mingi te papa akei botikali est-ce que botika malamu eza politique te mais fona tuna maréchal abana oloba yango mingi nazoloba maréchal mpo baza koatake mobali na yo te atazaki mobali na yo mais baza koatake maréchal mokonzi ya mboka Zaïre baza koloba bozalaki na mbongo ebele bozalaki na bamoyen ebele nsima na ye est-ce que mbongo yango baza koloba ezalaki ebele est-ce que ezalaki est-ce que emonani est-ce que ezala solo tozokoluka yango me toyebi nano esika yango te donc bakosela ye bino makambo nayebi te peut-être ezalaki quelque part soki mbongo na ye azalaki na baconseiller na ye baconseiller azalaki na baconseiller to bango ye akendeke na gise kofungula compte te yakende ya banque kofungula compte te to ezala na Maroc to ezala na Bruxelles ezala soki na Paris ezala soki na monde mosusu ye moko akendeke kosala te azalaka na baconseiller na ye atindaka bango mpo kosala babiloko wana te lelo oyo ezala bana na ngai moto moko nano adécouvrir te ke mbongo ezali na esika boye rien depuis wana tobimaka donc oyo nyonso bamindele baza koloba ezalaki lango mpo bawuye ye mpo kotungisa ye
mais c'est comme bon on voit été tata. Maman lelo tozali ekoki déjà mibu tuku mibale na mitano. Depuis Atiki Biso, le 7 septembre. C'est ça qui a tongo na midi na pourquoi? Anga ezaki le nini? Papa tika biso le nini? Na après-midi, na kasi. Non. Depuis après-midi ou avant midi? Non, pas avant midi. Na kasi plutôt vers la fin d'après-midi. Oui. Vers la fin d'après-midi. Voilà. Top Congo FM, la meilleure des radios. Asiekos. Asiekos. Yo zalabo benga na ba 22h au grand frère na zangi mon 3e tranche le examen. L'examen nous banda dans 3 semaines. Pesanga déjà montant 3e tranche na ba coordonnées na sala au Clixico. Clique avec Finca. Transfert de compte à compte. Se connecter sur l'application en utilisant son numéro de téléphone et son code PIN. Cliquez sur Transfert vers un compte. Sélectionnez ou entrez le compte bénéficiaire. Insérez le montant. Suivez les instructions. Après cela, cliquez sur Continuer, ensuite cliquez sur OK pour confirmer le transfert. Finca, construire l'avenir ensemble. Il y a 2 façons de se procurer une voiture. En l'achetant ou en la gagnant. Bonjour, je suis Andrea Moloto, je suis entrepreneur et je m'habille en Vlisco. Je vous parle de ce véhicule. Avec sa garantie de 3 ans ou de 100 000 km et ses 2 entretiens offerts, ce véhicule 0 km peut être le vôtre. Comment célébrer vos moments avec Vlisco? Achetez un Super Wax, 2 wax hollandais et tentez de gagner cette Suzuki Desire by CFAO et bien d'autres prix au tirage. Ça peut bien être vous, le gagnant ou la gagnante. Qu'attendez-vous? Rendez-vous dans les boutiques partenaires Vlisco. Vlisco, Lelo, Lobby, Seco. Top Congo FM. Toujours imité, jamais égalé. Miami butuku mibale na mitano. Mama Bobila Dawa tozana yo oazaki mama ya mboka Zaire, kwasi ya mokonzi ya mboka na nazongi na mboka te.
oyoki nanu posa ya kozonga mboka te? nayoki posa ya kozonga mboka mais moto tokɔtaki na ye avion toye na ye azali awa nakende ya mboka koluka nani koluka nini nga akanisaki na kati na mutu na ngai te masoma kosalema bana bakoya kokumba ngai na tata na bango ensemble po nakenda kotika ye na mboka mais namoni mbula na ngai eza kopusana alors lokola nazotambola nano makasi vome naluka moyen ya kotimola libulu nabongisa ata kati yango ata nsima ya pamba nakende na ye nakende na ye na mboka ko na mboka na Kinshasa to na Gbado tokoateri na Kinshasa te si bongo Kinshasa bazairo bakoki kopesa ye mbote te donc yo zali na posa ya kozonga me soki kozonga yo moko kokende te bato mosusu baza koloba me bino bolingi azonga te tenini bino bolingi président azonga te na kati ya désordre nakende na mobali na ngai na ntango wana wana bozoloba président Kabila oui donc sikoyo longwa politique ndenge olobi boye ça veut dire lelo mokonzi ya mboka akomona ye Félix Tshisekedi voilà boko kozonga na mboka pourquoi pas esengi nini mpo namoni kuna toutaki cimetière lobi te tokende otala ya na yo aza bokunda ye wana papa Zemanga ya maréchal aza mpe kuna donc bato mosusu mpe batikali awa na exil bozala bacondition mpo azonga to eza bino moko bosorganize bozongi na mboka ye azali chef de l'état te nakanisi mbala mibale batuna biso baquestion yango oyo ntango tosolaki awa tozalaki na otema manga nani ministre ya affaires étrangères bon bien sûr que bafilmaki biso te peut-être oya mwasi batunaki papa kozonga mboka nakanisi tozongisaki te papa abimi mboka azalaki sale azali moto mabe mobomi moyibi boye bapeuple bazalaki koaccueillir biso na nzira te aéroport ya njili alobango moyibi alekende basi batia yango na monoko ya bapopulation moyibi alekende voleur moto akoboma bato mais lelo oyo na bapoliticien oyo nyonso oyo balobi avant ke papa akende mboka basukula eta mwa kombo wana te yasalaki eloko te aloba na français nini mpona kolongwa salite na kombo ya moto réhabilitation voilà baréhabilité quand même avant ke bazonga na ye te akende kovandisa ye na kati ya kikunde babenga nini ekunde donc ondimi soki baréhabilité papa bondimi bozonga même ntango yamanda nzambe amema ye na mwana yo bangawe zanga azalaka ministre oyokaki ata posa ya kokende kuna te jamais omekaki mpe kobongisa ozonga kuna te non nazalaki ata posa ozonga te mpo na ngai nalingaki mpe soki nzambe azwi ngai awa mpe mayama nazalaki ata posa nakende te Brazzaville akoma Brazza nakende na ta oleki ndako moko awa oleka ndako oyo na ndako mosusu mibale oyo ya misato okokuta Gabon ndako ya président mwasi na ye akufaki mwasi na ezali mwana ya sasu te loko azalaki voisin na ngai ainvitaki ngai na inauguration ya ndako na ye tusa labi moto akufi boye pembeni na ngai boye mwana na ngai nakokende kotika ye na esika bakobomba ye nakoti na avion na bango bamemi ye te Gabon nde nakomi bamemi ye susu na Brazzaville nga mpe nazalaki na kati te oyo c'est pour ça que nakomaki na face ya Kinshasa boye nazomona kaka Kinshasa navanda na hotel nazotala kaka Kinshasa boye jamais natia lokolo na ngai na mboka na préféraki te oyebi ke nazala na mwa problème ya lingala donc
Dans le baron, en français, pour que tu vas comprendre bien. Naza, si vous comprendre. Le pays ne vous manque pas. Ezali sika bakundi motolu na ngai. Ezali lokola mama moto abusa na mama na ite. Mbuka na ngai ezali kwa mama na ngai. Ako busa na busa te. Na yo kaposa ya mama na ngai te pourquoi? Yende amemi ngai na libumune pendant 9 mois e mbuka na ngai. E bateli ngai te mbula o na bimi na na kasi na zaki na 52 ans. Na busa na moto. Alesi ngai abokoli ngai te na komi ata kuto azali pays adoptif, ça me manque beaucoup. Inki. Ozana mbuka na ezali loko mususu. Mbuka mupaya ezali kaka mbuka mupaya. Ah, bah bien. Malamu mingi koleka. Mais maman na ozali mama na. Ma bobila ya watu sana vraiment. Na Sengo. Merci beaucoup de Goyami Bisso. Je rappelle que condition to salé monsieur Zali tolo politique té. Mais ils ont bali bosso bayo kayo en 25 ans. Bazolando Lelo, papa Koufaï le 7 septembre 1997, Lelo a Bazolando émission mémoire Ezali le 9 septembre 2022. Et le Roni Noko le Banabatu, au Bazolanda yo. O bayebi yo na ba o bayebi yo te na mboka na yo. Nakasi na kolobaka makambo kusete sango oyo batu ebele baza koloba te aba famille balingi te Maréchal zonga mboka bayoka te. Maréchal otuna kinga tout à l'heure te atika ki maloba te. Ta eye na mutu na ngai. Alobi ngai, kor na ngai, kundanga awa, soki na bungi awa, kundanga awa. Tembo ka soki ekomi malamu, ozonga na mboka, le reste ya nzoto na ngai, na mboka na ngai. Oyebi bien, esika na zaka olakisa plusieurs fois ba kundangai, esika wana nde ba kundangai. Wapi yango na Gbado? Na Gbado. Na Kinshasa te? Na Kinshasa te. Po ba tozomona na Kinshasa te. Non. Alobi mba moko teke akukunda na Kinshasa jamais. Atika ko yoka ngote. Na Gbado lelo gouverneur a commis malo. Koko na bino? Eko bongisa makambo ebele te. Eko bongisa makambo ebele penza. Eko bongisa makambo mingi. Na sepela ki mingi tango na yoki te koko na ngai. Azumbo kala koko na ina maboko na ye na sepela ki mingi. Na sepela ki na binza me yoka kalo sambo. Mais azali mona moke. Mais il faut azana chance ya kokuta na bato oyo bako pesa ye ko encadrer ye. Pour simba mboka na maboko na ye. Basaka na biso mingi. Eloko oyo tata sali na Gbado nyonso. Mboka ikufi. Mboka ikufi peza kuna na Gbado. Ndenge tana ko yoka sango. Mboka baby makasi. Bon, bien sûr que azalaki chef de l'État. Mais pauvre koko na ngai akoza na moyen lokola koko na ite. Akokoka. Azana makila ya Mobutu na nzoto na ye. Akokoka. Politique était nous avons fait na pena bato. Bato baloba au maréchal Mutabebi Samboka. Kombo wana tout ça pour le bi réhabilitation toboite mais ko bana bangoni. Ya bebisi mboka na ndenge nini. Ngai souvent nakutana kana ba congolais balobaka mboka kuna zima mutemboka na bino non. Bino musana bino kaka critiquer. Mobutu abebisa. Ba o ba yesima ba bebisi. Mais bolingi nini? Nazongi sala bango boy. Natango Mobutu abebisi. Ule po sepela ndenge bato ya baza jeune basimbi mboka musala ezotamwa malamu. Ule po sepela bozo ko lela kaka pasi. Donc boyebi eloko bolingi te. Nazongi sala ka réponse boy. Pona koloba te ya bebisa mboka boyi bango ba moni ndenge wana. Mais pona ngai azaki na souci ya mboka na ye 24 heures sur 24. Avant que la soki azui nano
réponse il y a 9 frontières nyonso te alala te. Il faut avoir réponse c'était 9 frontières ezali calme. Nde alali. 2 heures, 3 heures du temps, ça termine et kala. Ya bani ko solana bato na papa na téléphone. Bongo mboka ngo wana azaka na souci ya mboka ngo kaka boy. Mais mutu biso bana Congo toyebaka te. Mutu na biso toyebi eloko tolingi te. Parce na tango na ye mboka zaki mabe. Sikoyo mboka za mabe. Mais balingi mboka iza ndenge ni. Il faut ba peuple pe ba yoka ka pe ba konzite. De musala etambola malamu te. Mais démocratie yango ya bino kuna na Congo. Moto atema na télévision na tala beauté na bimboko ko bonga. Bato yoso baza na droit koloba na télévision. Ko finga ko sala boye mboka ko bonga ndenge nini. Bato bako discuter teke homo konju yo lobite alona nzete awa non to lingite nzete lo na mawate. Il faut to yokana pomboka. Tango mokonzi akomaki président eboso. Région na région ezaka na makambo nango tribalisme makasi na tango wana 65 azoki mokonzi na 65 mais tango ya bitu zala lisanga moko ese moko ebongaki te économie mataki te eloko nazoloba na bana Kongo yango wana tango baye kotia kombo yango ya Zaïre ozali Zaïrois epai nyoso oyo ozali nango na région oyo ozali nango yo ozali Zaïrois yango mboka ebongaki mais awa ngana nazali nanga moto ya Kivu nazali nanga moto ya Saba nazali nanga moto ya Badundu nazali moto ya Equateur nazali donc ozomona ke tozoko diviser mboka na biso et mboka ebonga ndenge ni tango yo zoloba na Bandundu kuna na Kivu bazoloba ndenge mususu tolingi na biso nde boye loba tozali mboka vaste mboka biso za nene soki tozokoloba langage moko te de mabe tokomi ba babel te te loko nazoloba wana so balingi mboka ebonga il faut koyokana biso nyonso tozala kaka bana Congo point tant que tozali bana Congo te tozali non tozana biso n'importe quel Congo te tozana biso bato est tozana biso bato ouest tozana biso bato nord tozana biso bato sud soko ndenge wana tokoyokana te mboka pe ekubonga. Maman, merci beaucoup. À très très bientôt. Merci. Et ceux qui peuvent tozo kende to koyamba yo lisusu na Kinshasa.